Bonjour, bonsoir, mbote les familles. Comme nanga eza Sylvia, lelo nazo sa la vidéo ya maquillage pour na Saint Valentin. Na bana na Londres banda trentaine. Bolim sanga soki lingala nanga vraiment eza vraiment bien tebo lim sanga bo comprend kaka. Navanda ming na Londres yango wana lingala pe eza nango vraiment bien te mais nazo meka pa meka kaka nazo meka naza ya na bino za liki na bino za mwana na bino pa mama ba yaya ba liki bo partager video oyo bo s'abonner bo liker bo commenter bo chan nanga pe ekola na bakse sus nini belo nyoso na ko sala na video op na maquillage na ko tchango na description na se awa popo ki otala so bolingo so ma poso mbipe pa mama vraiment botala nenge na so sala maquillage po bino moko pe boye kola nenge basala maquillage surtout ba mama. Parce que ma maman me souso na ba fête iso boto ba maquillage na mino bo escrise bo escrise escrise bo escrise nga bo escrise ngai mais ba maman surtout ba maquillage na bino vraiment et ça la vraiment bien vraiment té bo lim sanga vraiment et ça la bien vraiment té biso awa tout ça ba na bino toling to laksabino kaning basala maquillage to laksabino esa nangom na mabete to laksabino ning basala maquillage pour bino pe boye ba usala ba maquillage bien vous comprendre yango na to sala ba video oyo o ba mama surtout bino boye ba nenge basala pe maquillage lokola biso ba jeune Saint Valentin esa kala minte awa osala ba maquillage na bino ba papa so botala po bi msabe ba mama po bi msa mama ba restaurant esa et ce que belé belé ça ba bar ba boîte ça non oui ce que belé belé beaucoup bim ça ba maman pour que ta ata so bolingo ke restaurant te so bolingo ke boîte te so bolingo ke bar te pour que ta pour que ta na park et ça la paye bien pour que bobiti moi tout ka yo na maman bobiti moi tout ça la paye bien so maman ça le maquillage na yo bimi si epe pour maman pe ayo ka paye bien ayo ka paye kitoko ayo ka paye ke et ça joue ya love bobim sa pipo sala bobima bosom la pe mama bosom mama som la papa kado papa pe som la pe mama kado mais papa il faut som la mama kado munene et ça la pe bien na ko swata na bino vraiment mingité pour que o sala moi fofu na bino na dongo dongo bolia botala ngai o swat pour que o zoilo mo bumelaka botala nga o swat zo pe ba maquillage no nenga na o sala yo pe o sala po o ye kola o ye papi ding masala pe ba maquillage pero o nyoso o nga na o sala na sala bino pe deja bo sala ngo mingi mingi na ndako na bino deja si ko na sa bino ka nenge pa chaka ngo na zo vraiment tant na bino mingi te nga wana na monika ka to bana video oyo. Merci. Siko to banda ngai siko liboso na banda kana primer to benga ngo primer eza lokola mafuta mo boye to cha na ilongi po maquillage e banda bien. Deja na sokoli ilongi, deja na pakuli mafuta nanga ona pakola mafuta nanga ya normal ona pakola na pakuli deja. Siko na kinotia oyo. Nacha oyo po tono tiango sikoyo tono pakolongo sikoyo po maquillage nanga siko eva na bien parce que nga parce que nga na toka parce que nga na toka mingi siko tono na toka na ilungi toka mingi awa na zolo na awa na ba awa etoka mingi yango wana sikoyo tchaka oyo po maquillage siko eva na bien je pense que to comprendre siko na tcha siko na banana oyo nanu na tchemo boye ko tcha vraiment ebele te tchaka mukie na tcheka mukie boye
c'est que si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps dans le miroir. Vous avez un peu de miroir. Si vous avez un peu de banana makiki na ubande na nzambe na ko banana makiki na ubanana na makiki na nga awa nanu sikoyo na sa la brosse oyo moni brosse oyo a moni brosse oyo siko brosse oyo sikoyo ezaka kapona brosse makiki na nga po ekenda pour et que na dire description sur le bas, c'est qu'on est na c'est qu'on a c'est qu'on a c'est qu'on a c'est ah mais l'on est sur notre salle vidéo au na retient na description na c'est ce qu'on a soit au pour na brosser moi n'ai pas brossé boy pour na brosser ma petite ma kiki n'a pas eu pour les qui des direction moko oh vraiment c'est la nécessaire et oh vraiment brosse oh vraiment c'est la nécessaire pour et que la direction mon corps monnaie bon mona c'est comme qui n'a pas c'est quoi et que la direction mon corps c'est comme n'ako ça la c'est comme qui n'a pas c'est quoi n'ako ça la crayon oyo crayon oyo elingi si la calming te yango na exam qui est na ça la crayon oyo na ça la ming ming crayon ya couleur ou bien on est marron je crois marron crayon couleur ou marron je crois la seule la ming couleur est noire t'es pour la mona noire et puis ma trop ma casse c'est quoi la n'inga ma kiki n'a pas ma casse formaté la n'inga ma kiki n'a pas et puis ma naturel c'est quoi yo nako dessiné Vous comprenez caca. Vous comprenez caca. Non, dessiné. Ce que tu as dessiné, boy. Non, dessiné ce que pour nazo fina ma cassité, non, salon pépélé. Moni na sali kamu ki moni nenge e sali deja siko na sali siko likolo na sali likolo siko likolo siko na sali mope na banda kaka na awa na banda sito na banda kaka awa na banda na liboso awa te na ko banda awa Moni. Siko yoni na sali siko boye, siko na okota siko na katikati na bando desene. Na katikati. Po basuki siko basuki oyo ba
ba esika ba suki eza mingi te na ko baksa lokola ba suki na crayon. Omoni. Omoni se konen so tali o na sali ngona nte. Ou yon a sali. Siko nan sala siko o. Omoni, na ebi ke makike nan gaye zan nan kitoko nan te. Paske na sili si nan te. Paske makike nan gaye fwema moko eza laka. E mataka moko ekitaka moko ezala ebele koleka moninga moko za mulai moko za mukuse yango na makiki nga fami bi manango ka different mais tozo bongisa ngo nan to sala ka makiki ya to bongisa nan siko na kokota na kosala concealer na ngai concealer na ngai na so sala concealer na somba ki na mac c'est comme ça la couleur NC42 si qu'on a cause brosse nanga oyo moni brosse oyo si qu'on brosse oyo si koyo eko na na kosa longo po e bongisa makiki na nga ezala tout droit et puis ma lokola propre si konozwa eloko yo na yibite swa benga oni na français swa benga oni na lingala na yibite menozo eloko siko pona na lokola na pansa oyo moni siko bia ya kusikasila e so lingi ba makiki ya minene kaka yo so lingi makiki ya mikie kaka yo siko tongo cha kasila nenga na tiebo siko lingi makiki na weza la mukie okotia makasila mwa likolo awa kukupo weko mamukie ka nengi umoko lingi preference na yo siko na kosala siko oyo mwenye siko na sali oyo siko oyo na kozwa kasila nanga kaka na kosala siko likolo oh bon ça c'est cool les colons comme sont au moins propres siko na kosala oyo nga na sala ata ba 30 minutes iner kana ba makiki na ngai presque ba 30 minutes ba iner na makiki makiki na nga vraiment efeza la kitoko po makiage na nga la mona kef na mona vraiment na sala makiage na nga kitoko vraiment ezala na makiki so makiki za kitoko te makiage mopimba eza pe kitoko te na nga wana makiki siko il faut vraiment na vande lango na eba ke makiki na nga vraiment na sala mo kitoko evani kitoko evani soin après ça va pour moi ne makiki na nga esali siko nga linga makiki na nga esala bwete na linga ngo bwete na linga ngo esala lokola ba mapasa eko kwa na makasi so eza ninga eza bwe eza eza ngo tute kwa na nga eza ngo biente na wana siko kana brosse o ka kana brosse o moko kaka na siko na ko peigne makiki na ba makiki na nga na ko peigne ngo bwe moni siko na sala kote oyo moni nenge sali na sala ngo boye pona tala soki bakokani na mesure na ebite so na lobanga ngo bia po na tala soki me na tala so bakokani siko na kobanda lisusu na
na crayon oyo na kubanda lisusu na crayon siko na kokota boye siko malembe doucement muni c'est ma sali un c'est qu'on est non t'as la qui qui n'engage pas le col au émati au équiti c'est qu'on a rebondi sur au équita moins d'un moni c'est qu'on est dans une ligne on m'accasse c'est qu'on pour n'engage pas n'engage qui toko naïbi que ma qui qui n'engage jamais lighty hour mais n'a rebondi sur au après mais pour la siko ma qui n'engage bien une forme qui toko c'est qu'on a besoin proche au on a pas besoin de 4 hour si vous ne pensez pas pour ma qui que n'engagez à la mesure mon corps na zolo nous pensons au boyer na koto yo pe nous pensons après na koso a brosse n'anga wana kaka na bando solo boyer Nazongi na brosse oyo siko siko na sala boy po makiki bima naturel ibima lokola na dessiner ango te bima naturel et voilà na sali ma kiki na ngai siko na kosala eyeshadow na sala koto yo eyeshadow na sala vraiment eyeshadow vraiment te po na yeba vraiment kosala ngo vraiment te mais na meka na ngaka na meka na ba eyeshadow ti moi look moko moke moke bibi moi bien c'est bon siko yo na kobanda na concealer lisusu na ti concealer après na zui oyo siko na kosala eyeshadow na nga na Elizabeth Arden na kosala la couleur oyo kana brosse na nga oyo ka oyo na cha couleur oyo siko amoni Saint Valentine eye ifo obongenga obi mama kitoko na misa papa e obongenga ata so ozana mbali te ezaka yo obi mana ba kamara na Saint Valentine ifo ocha mo make up obi mama kitoko ni mozo bima na bakamarade mo. Pomone, siko na chaka ngo ti likolo awa te. Asho di bachaka ngo ti likolo te. Bachaka unka awa na se awa eside. Uchiki mwa espace na likolo awa. Siko na wasala siko koto oyo awa na se. Na wasala la oyo, na suma ki wana mak. Eza po na highlight amenga na wasala na chango pe awa na misu. Na cha couleur oyo parce que na linga haga ta makasa siko na sala la brosse oyo pour na tiamo bien pour moi na tie na ibi ke bota la bolo un maquillage ndeni na ta a sala esa ibi na ngi tote il faut poser na ton na aussi ça maquillage na ngani yo ça après bon moi na vraiment na tie awa na sisi siko parce que na chaka ngo vraiment minute parce que na yebi vraiment ko sala ngo vraiment te na ngo na chaka ka mukie unga na mwina ukoka na tie siko ngo bana siko na ilongi
Nako bana na ilonge. Na ilonge nanga na chaka fondation, pas bien mon fondation. Fondation. Nebité, je crois pas bien mon fondation. Na cha oyo Charlotte Tilbury. Na cha oyo na couleur 11 et couleur 11 natural et neutral, pardon. Na chango na brosse oyo. C'est comme une fondation, ce qui fond fond de terre. Ok, bon, on peut y bika à l'eau, non, fond de terre, oh, tchakamouke, tchakamouke, ko tcha e belete, le coup la soupe n'y a pas, ko tcha e belete, tchaka, o tchakamouke, moukiende. Makambo mukiende nenge tolingaka otieka mukie siko noko pompe ngo boe ka mukie so na laksa binon sila mwenye na tieka mukie nisana laksa binon bien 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 mwenye na tieka mukie siko mukie o siko na kuchango nyonso na ilongi. Tant que tu as make-up, tu as un long, tu as un long, parce que tu penses que tu as un long, il faut que tu aies un long. Sope okopo sala ngona poste okopo sala ngo peka na oye sala aka musala moko menga siko na prefera na sala ngona brosse tango salon go peo so mema go petit na se awa po ozala lokola couleur moko na kingo muni kamuke na chimuke etondi mun elongi mobimba siko kana concealer nanga wana kaka na kucha siko na se ya misu Aninga ochamwa ebele. Sikotana sala boy nalinga na pompe elo nanga oyo na spray oyo poi kuma mwa mai mai. Sikone na pompe bongo oyo komi mwa mai mai sikoyo na sala mo boy. Muni. Siko oyo siko ekokota ti na kati awa esika pros ekoki okota te omona esalanga lokola misu bachinois moi ndenge ebendanga misu ebendanga elongi na balusi yango awa koto kote oyo po na bonsomo bien Mwenye bindi nga misu. Nakomi chinois. Nakomi mpingping. Nakomi chinois. Bindi nga misu. Nakomi misu mkie. Siko nina sali bongo. Paske tanto cha siko concealer oyo. Tolingi lunga na biswe. Tanto cha maquillage. Tolingi siko esa lokola bindi biswe lunga komi mkie. Lunga komi asika. Siko yango wana tochaka siko concealer bongo po e benda siko ilungi. Siko na osala siko zolo. Nasali kani, nasali ki, nasali zolo. Po zolo ebi mamokie. Nasali awa. Nache pe awa. Siko tosala pe mingi boye po. Po ebi suki
lumière et bétu na ilongi ming mega beta awa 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 na awa yango wana sikoto chako ngope bongo siko nako dab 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 nako dabi mon nom est Nassali. C'est quoi? On a joué crayon oyo. Crayon on a somme qui on a shop à basuki. Ba shop na biso ya basuki ba indé ming ming ba sala kuna. Na somme qui ba crayon oyo. O comment on kuna? Oyo c'est quoi? Na ko sala ngo awa. Na chango c'est quoi awa? Na sala yanga boy. Sous les on a bien mon pied collé oh caca yo au salon mon pied collé ca quand il y a mon nez là c'est quoi dans les ganzo la main ils avaient mon pied vraiment casté mon c'est quoi dans sali nazui pros oyo mon pros oyo nazui pros oyo pour na na blend na ebite swa lo ba blend nini na français na anglais na lingala pardon na ebite me bota la kanin no sa na nini no sa la surtout na zo blend ngo na blend ngo likolo na blend ngo na cete na zo panso ngo boete na zo sala ngo malembe boe parce que zo panso ngo be sa maquillage na zo sala ngo malembe likolo likolo sota na sala ngo na sala ke boe po na mona nzela et que ne bien on est là tal tal mon nez ça mon nez sali mon kie koto siko moni yango moko esali form moni elongi na esali form hey makeup oyebi makeup ko changer longo ko mutu mususu oyebi ko changer longo ko na mutu mususu bato oyeba na bango yote makeup oyo makampu siko na sala siko zolo siko zolo siko na kitsa ngo boye nazo kitsa ngo ta nazo blend nazo blend ngo nazo kitsa mon insoi na ngikumi okay siko oba benga ngo siko contouring but musu siko bacha kango na awa poe komso ngo mukie but musu bacha kango na awa likolo awa bacha kango awa poe elongi bima mukie
na suko mingi na chaka ngoba awate na chaka ngoba awate na chaka ngoka ninga che esili pola mapona pona nga esuki suko na problem na ngoka kapo na problem na obiem semate lingi bema nzela oyo emona na fuma tokela nzela te emona emona na lokola za nzolo nga naturel. Mwini na kwa msizwa langa mwa mkie, mwa mkita. Siko na kuzwa putra nangai eza Laura Mercier. Siko putra oyo eza po ekangi sa makiyaj. O komprantango toka bwe makiyaj eza la kaka, evanda ka bien na ucha oyo. Na sa na ucha ngo na loko oyo. Siko na zwa brosse na maka o wana na chaki fond de teint na ngai fond de chien na ngai na ko bambango boye ko na pansongo lokola na pansongo mena so na ko pansongo boye te na pansongo de boye siko na kotia oyo na soma ki ona Charlotte Tilbury numéro 3 tan esa couleur oyo na kochamo siko elongi mobimba na kosala la ka brosse na nga wana ona sala ki fond de wana na kosala lango na kochamo siko elongi mobimba nazo na kosala ngo boye te na kosala nga elongi mobimba sikoyo na kosala blusha na sala la blusha oyo blusha oyo za blusha nanga ona somba kala esilate na lingango makasi vraiment na kuchango na brosse oyo brosse oyo na suma kiongo na The Body Shop za ikala pe na ebiti suba sala nguka paske na suma kiongo kala na ucha blush oyo siku nga linga blush na nga imunana na linga blush na nga vrema imunana mena chaka ibele vrema te na linga imunana mena linga imunana makasi vrema te linga imunana ibele vrema te na linga so umuni nga umuni kena chie siko po blush o cha blush do ki toko bien faut c'est comme mon ki boye po cha mon mate matama siko ozo mata likolo tango zo cha ozo mata likolo boye noni ngali na blush boye e mwana vraiment na pied on peut me la tuer belle ton on le bon aligné moi en aligné n'a eu moi en aboyé ou si quoi dans les kissi il faut ce que dans l'eau dans mon sens il faut dans l'eau dans parce que dans les kissi ou y'en a tué bien ou ce que dans les kissi n'en pensant ou ce que n'a ou n'a pas blend ou ce que n'a ou oh, vraiment, Alexis, ma casse. C'est les coteaux bien. Coteaux, c'est qu'on a Alexis, moi, ma casse. C'est que pendant le moment, on a souffert. C'est qu'on a bien, moi, bien. Siko na ko sala highlighter ko highlighter ona laksa ki pinu liboso ona chaki na misu na ko chango siko yo na matama
connaissant la brosse oyo pour tia highlight nangai bien. Pourquoi ça la brosse nos oyo lingi oyo moni au copio sale pour ça la. Selon tiango ka a le colon en matsango le colon hein. Nga siko na linga highlight ibele. Je suis pompé. Et le maquillage est vraiment bien, na brosse oyo mke oyo kuna tiana pa kwe ya misu chama na pa kwe ya misu boy siko na okini na sali lisa po na uzonga ok na sali basil na sana video o na sala neng na olaksa nenge bachaka basil po bato bayebe o sekcha basil te nazana video ona sala kaka ndenge naona ksa kaka ndenge bachaka basil boke ndo boke otala kuna so bolingo boye bandenge nini bachaka basil boke ni kuna boke otala po bos na te bo s'abonne bo like bo commenter bo partager na bato nyonso nazamo na bino nazal like na bino nazal ya na bino bo partager eza ofele so bo s'abonne eza na ofele ofutelo monte eza ofele bo s'abonne bo s'abonne ebele bo like bo commenter bo partager s'il te plaît merci mascara na kocha mascara na basil awa na se na chaka mascara vraiment te na basil ali kolo na ibiti poko na chaka na chaka mote me namona na chaka basil na ngaka mbala mawa karabongo oza na shwa kocha mascara apwe oche basil o kocha basil ka mbala mawa kone nga na sali siko na kocha mascara na se awa et voilà, batu mususu bazwa crayon ya noir ba sali lin boye ba sali pe mususu ki boye batu mususu pasala bongo na siko na yeba nanga ko sala ngo te nazo yekola ale malembe to kokoma kaka mais kona siko yo nga na sala ya maquillage nanga boye maquillage nanga bimi bien te bimi kitote bimi nanga ka kitoko siko na osala suki nangai tant non si ça suki siko après non ya non zonga non ça là bebo le bon cam bebo et l'homme souste na sali suki na changer bilamba na tie moi babouji ba bijou
ba bijou nanga oyo nasumaki yango na Dune shop moko babenga yango Dune nasumaki yango na Miami kala zaki kala 2016 jacket nanga oyo nasumaki yango na Zara naza na video oyo nalakisa ba jacket oyo nasuma na Zara so bolingi boke otala video wana nasuma yango na video wana nalakisa ba jacket ba jacket me babenga yango nini banini onayebi te babenga yango vest soki blazer na anglais babenga yango blazer na anglais nazolakisa ba blazer different kuna so bolingi boke otala kuna bolike bokomante esala bien makasi oyo nasumaki pe na Zara naza pe na video oyo naolakisa ba bijou nanga nasuma na Zara boke olaki kuna bokomante esala kitoko makasi sikoyo naosala mbebo na ngai naosala nanu rouge oyo nako naotia rouge oyo na mbebo boye bato mosusu basala yango na kati bato mosusu basala yango libanda bato mosusu so balingi mbembo na bango ebima monene badesen yango na libanda menga sikoyo namona mbembo na nga deja eza nango monene vraimat te moki vraimat te eza nango bien so nga naosala yango na kati sikoyo nasali na elingale na kumi na dessine mbebo na ngai sikoyo nakotia rouge lèvre na ngai nasomaki na mac rouge lèvre na ngai ya rouge naninga rouge lèvre oyo makasi ruby roux rouge lèvre oyo couleur nango eza ruby roux sikoyo ezalaka ekauka makasi couleur oyo ekauka elinga yango makasi ezalaka engengaka te ekauka sikoyo oyo sikoyo naotia ruby na ngai sikoyo ruby ezalaka bien soki ozosala yango info ebimaka bien te osalaka rouge wana ya makasi wana toluka sikoyo rouge ya makasi wana eza saint valentin te e voilà nasilisi makiage na ngai nasilisi makeup na ngai makeup na ngai eza kitoko makeup na ngai eza kitoko po nini naotala makeup na ngai naomona yango kitoko naomona lokola ifo nabima esika moko boye nakende soki wapi yango bamonaka makeup na ngai saint valentin yango te bobimisa biso wapi bobimisa biso wapi papa tobima wapi tokende wapi bobimisa biso tanini tolati tanini tosali makiage tanini tosali bote ifo kobimisa biso esika moko ya kitoko tosali vrama bote tabote ndenge evandi tala bamame bolingi makiage nanga makiage yanga kitoko makiage nanga evandi bien bamama merci vraiment merci ndenge boye botali video oyo ntina suka bolike bopartage bosabone botika mpe bacommentaire na bino vraiment eosunganga makasi balike na bino so bopartage mpe eosunganga makasi bosabone so bosabone bozwa notification bozwa lokola notification ke natie video eza nango ofele mama okofutele omote eza ofele ba jeune fille bayaya baleki bopartage bolike bokomante bosabone
merci vraiment nenge hotel vidéo ou tu na suka vous abonner na lobby vous abonner oya kayaka botala tala chaîne nanga ming mingi eza chaîne ya bilamba ba beauté na laksa bilamba ou na sombaka suke loko muni ou lingi ou sepeli yo pe ko somba pe yanga naza awa pona sunga bino na mwa fashion na mwa ba beauté naza awa pona sunga bino alors merci tromona na lisusu na sala ba video na ba sala ba video na lingala suko sepeli makasi na ko ba sala ba video na lingala et voilà. Merci, merci et tout le monde a des bisous.